Nalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Shilo ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Bisika ozwami Emmanuel, kolela ezalaka te. Bisika ozwami Emmanuel, bobola ezalaka te. Bisika ozwami Emmanuel, échec ezalaka te. Bisika ozwami Emmanuel, basekaka la bakoma mpe koseka yaya. Oza malamu ye, oza malamu, oza malamu ye, oza malamu, oza malamu, oza malamu ye, oza malamu. Yesu oza malamu, oza malamu ye, oza malamu. Thank you Jesus. Hallelujah. Nani apusana pembeni na yo, yo bwakisa ye? Jamais. Nani aya na bozalisami na yo, ye azonga ndenge moko? Jamais. Nani yotambola na ye Jésus, ye ayokisama soni? Jamais. Nani ye akolobaki atambola na yo mpe ye ayoka soni Yesu? Nani apusana pembeni na yo, yo bwakisa ye? Tu plais? Qu'est-ce que tu as? Dis-moi d'abord. Eh, nayebi nanga kaka na omona na ba état oyo. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Tout à l'heure là, kutu tosolola na Luisa Castro Biteso, maman na Juliana Biteso. Baobetela biso lisolo ya anniversaire ya Grace Kamwisa. Aotuna kutu kaka kala mingi te. Ah, du coup yo mpo ozokota na olinga na pasi au téléphone boye, maman namoni oleki na chambre. Qu'est-ce qu'il y a? Hey, je te parle là. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu as? Annie. Je dois d'abord aller à l'agence, on a récupéré boulot, autant bienvenue na Sudateki. Oui, je sais. On a récupéré l'agence. Ntango okende nabina bandango na agence te na S'il te plaît, sois forte, je t'en supplie. Hein? Sois forte, explique-moi. Motema nanga siko ekomi kobeta. Nabinaki na Ne pleure pas. Ne pleure pas. Essaie un peu de te retenir. Hein? Dis-moi ce qui s'est passé. Bayibi yo biloko ou quoi? C'est encore pour la deuxième fois que na subir pour accident. Qu'est-ce que je fais? Mpasi bien. Mais tu sais bien que moi je suis fidèle. Je le sais. Si j'aime quelqu'un, nazalaka na ye. Je manque rien mpona kende ko. Je sais, je sais. Et alors pourquoi ça arrive qu'à moi? Alors pourquoi? Mimi, Mimi, Non, dis-moi, dis-moi, Fanny, s'il te plaît. J'ai nauti j'ai pa envie. Jules. Enfin nakota pa Jules, moi. Nauti Jules. Qu'est-ce que je fais pas? Nauti Jules en train de coucher une fille. Viens là, s'il te plaît. Je vais mourir. Je vais C'est fini. mourir. Non, tu ne vas pas mourir. Nous, on est là. Je vais mourir Moi, je parce que suis je là. vais Tu as mourir tes parce parents. que- Nous, nous sommes là. Laisse cet imbécile-là. C'est un imbécile quand même. Moto ako se comporter bongo vis-à-vis na aza mobali azoba. Il n'est pas. Non, tu l'aimes. Tu l'aimes bien sûr que tu. S'il te plaît. J'ai pas beaucoup. Je n'ai pas beaucoup de choses. S'il te plaît, donne-moi de l'eau. Je vais prendre. Alors, je t'apporte de l'eau. Seigneur, Seigneur, aide-moi. Je suis fatiguée, Seigneur, aide-moi. Seigneur, aide-moi. Baplan ifalaki natelema nango na ndulere wana. Ah, d'ailleurs petit abukana bamasa batimbika yo. Moto esali yo bien. C'est très chic, hein? Oyebi ke bebe na nga nayebi te na honore yo nde nini bilamba oyo so osali ke nasomba oyo, c'est trop cher bien, mais naye comprendre ke vie nde yango oyo. Il faut kosalaka vie nde mpena ke olati mpena bato bamoni mpena ke te non aire moko mpe bozomwa soirée olati kitoko, bato bamoni yo. Ba Jenny Mokango, mwasi ya pembe na baparis wana, so bamoni mpena bamasa na yo wana, bayebi non mobali mpena ya masa na biso Irene alataka mpena. Vraiment. Ah ouais, donc merci encore. C'est bébé. très chic. Ah bon? Tu sais, c'est une somme combien? Combien, bébé? Hein? Ouais. On a oh, yo, ensemble boye. Sauf elo makolo, hein? À part elo makolo. Donc boye kaka, nasomi yango 30 000 euros. 30 000 euros. Dollars. Ah, 30 000 dollars. Mais mutu mosusu akoyeba te hein. Donc mutu mosusu akotiala etembe. Donc oyoki ntina natali yango kaka natali 30 000 dollars ngabi oyo. Donc kaka mpo na brifi nalingi nanga te moto mosusu asomba. Basi ce qui entra. Madame Kabongo. Madame Omari, tokomi za lokwa rap. Good morning, how are you? How are you? Yeah, God bless you. C'est-à-dire olati kitoko lokola Nathalie MK, lettre A en majuscule. Moni mwasi na ngai Irene. Odondo na bacamarade na ngai yango elekela. Moni soki omoni moto alingi yo, benga ye, po idéologie ya mikolo ezaka ekotisa bata bana poto niongo, mais bafutaka nde bien. Ekotisa bango niongo, mais nde bafutaka bien. Ebongo yebi moto oyo nani Ferre atoyembela? Oyoki nzembo ya Ferre ayembi mikolo te? Garçon bato oyembela mikolo oyo, Kipuki Manix. Manix Kipuki. Ye azalaka na Trésor Nzazi, parce que na kati ya mboka Nzazi ezalaka mingi na Lwanda epai ya mare Mado. Mare Mado, mpo bato tu ya bien bakendaka na salon ya mama Mado na Nzazi. Ye sikoyo Trésor Nzazi. Bakopi. Zwa biso photo selfie. Bon, photo Bino nde normal. Bilamba. Richard na moi, fais comme ça. Ah non, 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 mpona telema kaka mzeke. Ah ouais. Eh, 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 eh. Allez, fais comme ça. Minute, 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 attendez, s'il vous plaît. Eh! Ça, c'est équilibre. Nde c'est l'Oscar, moi, c'est équilibre. Voilà. Équilibré. Voilà. Zonga sikoyo photo lokola déplique wa musicien. Wana fona savoure. Déplique ndenge tia. Check. Pomba. Pomba Niance. Le roi de Kembo. Bon. Yeah. Kitoko makasi. Nabi voiture kuna tsomona libanda kuna na parking, bosombi mosusu? Si. Ah, tosomi voiture. Wana tundra. Wana ka démonstration donc soki tobimi nango boye moko ata Kenny West amoni abi non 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 bana mibali oyo Eh, eh, na mboko na mwasi na ye nayebi te. Vraiment basuka. Nyonso oka mwasi na ngai. Garde-robe no namonaki yo te. Nauti osomba yango kala te, nauti osombela chéri na nga, nasombi yango cher te. Atali blouson, atali body te. Nasombeli ye 30 000 dollars, 30 000 dollars. Oh, vraiment slim, hein? Eh, slim mena do, c'est-à-dire slim te, mais kanga dadi nde bakino baloba, mais ya cuir nango oyo ya slim. Briefé garçon slim. Nyonso olati boye, omona nzembo yelo ya liboso: Mama Betty, mama Iye, mama Jolie, mama nani, Jenny Mokango, mama Mami Kuitila. Kotungisaka moto te lokola ngai, napesaka nyonso bapesaka. Chéri, chéri, tunanga nini? Oyebi ki aire na nde kozonga na boutique wana mosusu, namonaki baensemble mo boye. Baby, mais place osala bilamba ngo mpe ezanga te. Non, ezanga te, ezanga ndenge. Na biso mpo moto akokufa. Non. Na ngola balobaka bakokolkare yo, donc bakotia yo arme wana apesanga langue wana kembo nzila masalaka kembo nzila. Na ngola sikoyo, na portugais balobaka bakokolkare ngai, donc so bamoni bilamba cher, balinga bakolkare yo. Te, bosala. Sikoyo natuni, voiture bozalaki nango liboso? Yo bosani master na. Voiture ya liboso. Eza nango na parking. Ah ouais, bisous, je t'aime encore. Nde toyaka ko kindumba bandeki kosala kuna na kota lubwaku esila te. Nayebi so vérité, Aminata, po bato ebele bakobetanga sango na yo makasi. Nayebi so depuis toyeka alobi, mais de oyeba ndenge na bato. Nga nabebisa yo te. Ebongo nakoyo obebisaka. Nga nabebisa yo te. Na nini nga? Kindumba yo moto nosimbelanga likolo. Mais Aminata, omakenga mama so moto komoi mwana pekisa ye kotianga boye te. Mana akwei, naseki papa. Aminata. Papa. Mayonnaise. Modero. Na olingi ofungola matoi mpe motu na yo ecomprendre makambo ndenge nayebisa bino awa. Toza epai ya na ngai, ya na ngai azalaka na makambo na ye. Nga motu nabotami na ye, nga motu nakoli ye, nakoli na ye, nga motu nayebi ye. Aminata, bitambola tambola na yo oyo ozalaki nango awa, nalingi te. Mayonnaise, yo motu na yo oyo nayebi te. Nzambe, nazwa bato na pasola, nayeba nini ezanga na kati, nakangisa. Yokanga makambo nazoloba na otaka na yo. Bofungisa miso. Awa eza esika yaya na ngai, ndeko na bino Irene, ye avandani kuna na poto, na mboka mindele, aliaka bambala, akanisaka ata biso te. Nalingaka mpe koloba mabe te, mpo nga moto nabuta ye. Soki nalobi mabe, ekozwa ye. Nalingaka koloba mabe te. Nga mama na bino banda akufa, bozela botala botala eloko oyo ekoma koconsoler ngai. Ah, Modero. Soki na fini fini awa, akanisaka mama na bino na awa. Conseil ya bien, nasukaka fo bebisa. Tala Modero. Nabotama na famille mosusu mpenza, Nzambe na ngai opesanga famille moko boye yaki zengi. Papa kutu donc koloba kutu te, Irene na poto kuna, donc akoma ne obetana mbata. Aminata, Aminata, nakanisa mambebe omoni komona ebonga na nswango ndumba oza yango te. Te boboyi nakendaki otambo nazwa mbongo. Sava monganga, sava likopa. Osala ngo ni papa. Nasolo bango polo nango. Nga nayebisi yo ya mongongo moto nakoma régime. Chacun de vous ayebi batâche na ye na ndako. Naa besoin te que nayokaka bino tout le temps koswana, tout le temps makelele. Soki na décide lelo bokoma kovanda awa, c'est par rapport ya cas ya moko moko na bino. Mama Moseka, nayebi ke okufela mobali. Papa Maswa, okufela mwasi. Aboma mwasi na ye. Moseka. Bolingi bobanda? Koloba. Bolingi bobanda? Yo bongo na patron. Ndenge moko olobaka te, okangaka ye na mama na mobali te. Na nkanda oyo nabeta likofi esika koyebana ne bamemi hôpital. Kuna monganga alobi il est mort. Mama mwasi na bakanda na yo. Wana bana. Attends, tu yebisa ngai. Ah, siko mama mwasi. Attends, vitesse. Makambo oyo nalingi te yango. Merci beaucoup. Onyataka na lokolo te. Na likolo yango nakosala nango nini mpenza? Eza ata na effet epa na ngai te. Likolo ya boye mpenza nakosala nango. Obomaka mwasi no mpo na ngai. Otala wana merci. Soki osisi boyebisi nga ke bosisi. Nga na sisa na nga kala ye moto ajolobaka makambo ya papa mbana ajolobaka eza ata na nzela te na jolobisa nga ndenge tofandi ya patron nde moto aza koloba kutu kojoloba te. Eza no lokola mwana kalasi eh. Bato tosisi. Ok nga pe nasilisi kasi. Eh papa. Obandi na maloba ya bien tangu okoti kaka wana eloko ya kosanje yo maloba. Eloko nini? Yo okutanga wapi? Nga ndenge na yo kutanga nalinga kutu te patala zwa yo. Nga na bakanga patolo moto eza kozwa nga na jo sepela nde milimo neti bien te patala bina nga telo mama motiko jebi yo moko je mwana mwasi kofanda kati na ndako yo moko te fona jolo mwana mobali nga na bi ako zwa ye te nga na lingi na nga na ye te nde patala bi atika ba zwa yo nga mpe na ndima ndenge okoma kopana na kati na ndako yo jata tina te ya kovanda kati na ndako oyo potala kokende na yo wapi Nga moko nasalelaka potalo nionso na kolambela ye sauf be chambre. Papa, nalambela nini? Pomme de terre oyaki nango lobi wana etie bien te, etie Afrique du Sud. Lia ya boma, nasala ya boma nasombaki. Nasombi filet na nyama oyo olingaka wana, nasala yango saignant, donc nasala yango. Eh, Liseba, papa, oko libere biso. Bino mibale bo libere salon. Merci. Natielaki yo nyonso awa na frigo. Papa merci. Papa bo libere salon. Merci papa. Mwana satana bisaleli bisaleli fanika ya pe. Papa eh nabengi yo te nazoloba na potaro nabengi yo te. Balibere biso. Merci balibere biso. Nalingaki naloba omoni bilamba yaka kala wana efandi na se. Papa nasali deja bilamba sikoyo eloko moko eza wana moseka na poko aza kotiela nga biloko moke ah? Hmm? Nalobi Patricia ayoki. Yo kota ti oh, oh. Yo leka liboso. Mais yo nde kozalaka yo. Boya, boya, ah? Boya. Bobima nde libanda. Ah. Bima. Sikoyo nani akosokola? Nabi bobima nde ah. libanda. Soki boyokani après boye oyebisaka ke boyokani nde bokoti. Moseka ça va. Ça va. Nalingi yo. Oyebi ke yo oza mwana mabe. Nalingaka mingi. Nga patron. Yo moko musepela ekosa yo te patron pembe na ye eza nango bien moyebi akomi kopakola movati. Akenda movati wapi yo oyebi ye te oh patron luseti abandi susu kotelema kasi papa nde azali lilia bakanza ti. Ah, oyo wana balaki longange ah, oyo balaki kotika etinda longange ya bango papa oyo aboti tata na luce. Ah sifa ambiance oyo nga na vivre na butu po tokoma tonga lelo hein posa tongo etana te ma chérie. Donc posa tozala kaka na kati ya boite nde tozalaki wana ambiance donc donc naomona kutu ntongo ekoma nango te baloba kaka tocontinue donc journée momba tocontinue ti lobi na ntongo kobina bufa ali kotika nga te nakende boye aza na ngai nazonga boye oyebi ko ya mo baotya nzembo boyoka bufi oh chéri non bina te je danse puis mama so amoni nga kaka nakoti na piste Ye pe alandi ah kitoko po mobali na nga Brifi ndenge alataki elengi eh nzambe na nga eh seigneur merci hein blouson ya 17 000 $ ma cherie bongo nga robe hum robe na nalataki nasombaki yango 20 000 20 000 $ po nga manda eza na ko nga nga na signa nga na mobali na nga tosignaka oyo tomoni mpenza boye oyo batie soki 20 000 soki 30 000 tosomba. Ebongo ma cherie champagne oyo Brifa asombaki na boite hein champagne nde champagne yaya champagne nga ameli te asomba oyo mabe na meli donc ekomi ke tokomo non na bato tozalaka kaka tosolola na bango kaka bien tozala na bango kaka bien donc so omoni ke bomeli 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 non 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 chéri tochange goût Brifi abimisi su mbongo Brifi asimbisanga 10 000. 10 000. Ma chérie. Ma, ah, eh, ma. Irène nanga problème nanga eza kutu ya ba champagne te soki nini. Problème nanga eza Omar abimisa nga te. Ya solo. Motene na otala. Eh. Non rêver avant tobalana. Donc tobanda obima presque chaque week-end. Tikoloba boye. Abimisa nga te so nabika problème akobima. Oh chérie, il faut to épargner. Il faut totala ba maman na kin. Il faut totindela bango. Il faut tosomba lupango. Nayebi te. Yebisa to mobali no ameka kosolola ata na Omar. Ameka kozala un peu large. Donc je me sens coincée quoi. Moi, moi naza libre te donc naza bien na ndaku na nga hein. Naza l'aise mais naza na besoin pe mupepa libanda nazwaka omoni tozoba bobimaki bomeli ba champagne champagne komela yango na ndaku na komela na boîte Ezaka eza ndenge moko différent, te Congo. ozomona ah nasala ndenge nini? Sifa, monde eza na eh mobali faut olobelaka ye. Mobali faut olobelaka ye, il faut olobelaka ye nde eza na faut bimisa oyebisaka ye Omar il faut bimisa ngai. Donc ovanda vandaka na ndaku boye te obimi. Nalobaka Irène na ngai, Sifa. nalobaka sikoyo ye alingi te na osala ndenge nini? Ah, yo oleka pe ya mwa malili mingi, oleka mwa malili mingi. Faut otelemelaka ye, papa boye te boye te. Ta omoni nga brifi eh? Eh? Nga atikalaka na ndaku soki brifi aza na bureau. Donc à part musala na ye nde eza ke nga natikali na ndaku ye ake musala. Donc soki kaka asilisi musala, oh na resto, oh na milieu moko bana ba congolais baza kuna. Donc ye moko chérie nazoya déjà. Faut olobela brifi. Il faut olobela Omari. Akotika atika ko bongo te. Et puis ba robe olata. Na brifi asolola na moninga na ye. Mpo nga na oloba na oloba na mona oloba ko poto nde mutu na komo changer na komo zwa comportement basi ya Ma chérie, omoni mobali eh, mobali asololaka bien. Brifi akoloba na ye oui. Mais omoni yo moko mwasi na ye. Kokanisa te nde eza na Omari akoyoka brifi bien que yo. Donc oyo ye akoyoka mingi akotia na matoyi na ye oyo ekokota ekovanda na mutu na ye eza oyo oloba na ye par rapport ya oyo brifi oloba ni. Il faut yo moko nde oloba na ye hein neti ba bleu olataka ba robe ya ba 200 $ wana ma cherie ah non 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 neti nga na olata te ba robe ba solde po nini po nini yango hein te nga na olata na nga te eh esimba te na nzoto ya Irène wapi nalati pe robe moko ya 200 $ na brifi wapi mobali na nga mobali elengi ye mono ndenge aza nako alingaka so atelemi donc mutu nyonso a sentir ke mobali ah nzambe na ngai vraiment. Alobaki nabenga ye heure oyo. Benga kaka modero oyo soki ozolaka ozoloba na sala nini? Yo benga yamba. Yebisi ke papa kulutu andimaki tofanda awa mais façon ozolela wana meme ye moko mwana soki aza na poto amoni ndenge ozolela awa osepela te. Ayambi. Irène! Irène! Yo oyebi kotika tata otika famille. Mais yebisa ye kasi te. Olingi obombela ye? Nayoki balobi lokola na anglais, anglais. Anglais, c'est que répondeur. Soki ekomi anglais répondeur. Trop c'est trop modero. Tala neti boye, nga naza na ba locataire. Ah, mayonnaise akenda kowela toilette na ba locataire. Et puis akoma akoma sala makambo mosusu na ko mayonnaise, nayebi te kibuzenge yango ngambo na loka ye okoma. Donc ye soki kaka locataire akomi na kotoka mai na cantine mpo akende toilette boye, ye ake na toilette amifandisi. Akosala mpe eloko ya malonga te kuna mpo kaka atia ba locataire mal à l'aise. Yaya bana na nga baza bana na yo te. Bana na nga baza bana na yo. Yo ko preferer ba locataire to bana na ngai? Eh yaya. Soki bana na ngai bazo sala bazo bazo. Na ebandeli na ndimaki mais trop c'est trop. Soki bana bazo sala makambo ezo sepelisa yo te, gangela bango mais ko koloba mabe pona bango te. Locataire aza locataire pe ya bana na ngai te. Eh? Koma nga mokolo mbongo na olambisa ekolo na ekolo moko masanga boye naliaka verre pamba nyonso bino moko na bana no bobo konsomaka na be bosambelaka kolia eza fartire ya mai te po niveau fartire bongo bobimisa nde place bozo yeba ke bozo consommer ah bozo memisa bokoma memisaka na lisumu fo nalinga place ya mama Milo kuna na papa Elko nayibaka biloko po bino bo vivre awa na Congo vraiment tozo vivre na modèle ya pemi. Ba soldats na desordre, ba chretiens en ordre, ba civils non partants. Biso ba oyo bonus. Ah! Bonus kutu te, ozo vivre na vie ya j'ai voulu. Je voulais boire mais je n'ai rien. J'ai voulu na j'ai voulu na yo na bana yo. Yaya kanisa ko. Oyo ozoloba boye yo nde moto otikela ye libele te. Hein? Bongo soko libele ale ekomi susu na fufu? Tala toko tanga ba partie ya nzoto eh. Tikela libele, tikela libele. Na bando contribuer, naza mobali na noki nobeta main d'œuvre libanda soki nazwi mwa quelque chose nakotisi ata fufu mpo makambo esila. Donc oyo omoni ko contribuer na ndako kaka fufu. Abongo tozolobela oyo tozolobela fufu te. Hein? Nazoliaka oyo ya pamba te. Oliaka fufu ya pamba na ndako oyo. Est-ce nga namitungisamaka kutu na biloko so fufu na nga ezali nakonyokama te nazwi mwa pilipili na monga natuti pa mai nasopi na pilipili nalelelaka fufu na ngai yaya. Ah! Nkolo tika nakumisa yo, Nkolo tika nasanzola yo. Tika ngai nanetola yo, tika ngai nasanzola yo, tika ngai nakumisa yo. Maloba motu ye mati na motema, nalingi nakumisa yo, Nkolo tika nasanzola yo. Kombo na yo masiya na nga etala nzete ya pio navanda na kimia oh, kombo na yo masiya na nga ezala mopanga monene. Omoni place yo oyemba soki nayembi nayembi nakomi oyemba na kati oyemba te. Atangeli nga bakisa pharmacie, lobiko epesami te, mwana Yesu nde libiki na nga. Amen. Olokotaki nga kati na nzela, opakoli nga mafuta na yo, nkolo bolingo monene Yesu eh. Ah, nakoma libota na biki te, nakoma noko na biki te, nabiki na kombo na Yesu. Ah, sinalingaki nabeba ye, sinalingaki nakufa ye, nayoka bolingo. Esengo e, oza likolo. Esengo e, elikya e. Voilà, wana mpo ezala eza bien makasi. Loba tozanga mibale sa. Esengo e, elikya e, kimia e. Esengo, esengo e, elikya e, kimia e. Bato wana tobena esala bien makasi. Vraiment, c'est bon. Sikoyo tokontinue deuxième partie ya Oh, amen, amen, epai na yo. Nkolo tika naletola yo. Nkolo tika nasanzola yo. Amen. Ngai nabongisi mesa na ngai yo. Nalingi nalesa yo. Nasanzoli ya motema na ngai. Amen. Nkolo atobandaki na kiti na yo. Soki oyoki ngai na bitumba ye. Merci. Très bien. Très bien joué en tout cas. Félicitations. Hein. Félicitations. Je m'excuse. Ça va. On était là à l'extérieur, mais on écoutait de voix là. Magnifique. Hein. Merci beaucoup. Merci. Ah, je m'excuse, hein, nateyemi nasengi nzela te. Vraiment, mille excuses pour le dérangement. Ah, d'accord. Vraiment, mille excuses. Ah, nasololaki. Azozonga na ye, hein? Chantez bien. Hein. Merci beaucoup. Qui est le chef ici? Maman Fanny. Yo basava na wango ebongo obalisanga. Ça c'est à toi. Fanny, ça va? Oh là là! Hé, Fanny, regarde! Non, ça va. C'est tout neuf, hein? Oh. Oh. Et ça aussi. Ah, j'aime le rose. Oh, mon cœur, merci. Ouais, allez, bah, tu tu t'échanges, on va faire un tour au resto alors. Ah, comme tu m'avais promis. Hein. Ouais. Allez, Mimi, toi, Mimi. Tu viens. Oui. Euh, sincèrement, si je viens Non, non, ici- non, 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 je ne te permets pas. Non, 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 non. Écoute, écoute, si elle ne veut pas, tu. Non, tu peux pas la chérie, je forcer. ne peux pas la laisser ici. Ok, tu motion. vois pas dans quel état elle est. Oui, monsieur Motion. S'il vous Vas-y. plaît, avec beaucoup de respect, Duche. Mimi, eloko toyaka toyaka mpo na yo, nayoki elongo esalinga mpasi epuis na comprendre yango. Pourquoi Fanny m'a pas donné la bise? Yo, otambola na souci ya ba Mais non, mais non, Duche, c'est normal. obligatoire. Mais non, ozalaka nini, vraiment? Vas-y, va t'échanger. Chérie, mais va je ne peux t'échanger. pas aller seule. Allez, toi, tu te lèves. Tu m'aimes pas pourquoi? On y va. Hein, pardon. Non, pas l'amour de entre moi et Mobali, dans le sens que quand même. Pierrot, On a tout le temps de parler de Ça, ça. l'esprit, le Ils sont esprit. ok qu'on s'échanger. Eh, vous n'entrez pas. Non, non, je. Eh, pardon, à tout moment, ntango oloba mention. Fanny, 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 Fanny. Allez, viens, on va se changer. Sans esprit, Sans esprit, ya natambola na masta moko sans esprit. Mwana na problème nango beni. Yo nde moto ozalaka na problème na ye. Moto soki yo na ye makila esimbaka te, bete karate, ede. Nga napesi bise na ndenge normal ke tomonani. Sikoyo akesanga ba ayosala kitoko ye. Ya kokana ata totiaka ata mwana oyo kaka Lisette oyo, Lisette oyo aux États-Unis. Tala, non tika vanda. Lisette mama na Rome otelemisi otelisi na Fanny. Oyebi oyo naokanisaka motu na nga makambo osalaka koluka te naloba ngo awa. Po to oyebi eloko nga na yo tobebana. Oza na esengo mpo uta na mwasi na yo. Trop savon. Faut eliba cadeau. Ah? Ngane lekok. Bima sango epanza sango monga nga ba savon nyonso. Abuzo bo moso ba misa bana wana. Luchanga kei. Koseka ngai te tika na ngai. Comme ça boleka ba savon obeti anti na miso ba bayokaki mamba Omoni savon. prise ebomaka. Nasolo na bilamba to nasolo na basani. Yo mo oyebi oyo osokoyelaka. Nga kei. Ok. Tava qu'il faut pesa mpe nini nango. Eloko nga na ki restaurant te. Mention. Kosenga na moso te mpo na likambo eza fort. Kosenga na moso te. Oyebi nga na ozonga mpo na nini? Oyebi nga na ozonga mpo bike naza na posa eloko mpo na. Banda, banda, banda. Bapecho na lobisaka tika oke restaurant nga na olia na olobisa te. Navandi wana na osala Tena nyonso. akanisaki osala charisme lokola yo na ye boyokaka te tokende olia te. Yo moto abimisi mbongo. Mais oui. Non, franchement, ouais. T'as un numéro, toi. Oh, mais c'est ça, on doit apprendre d'être sérieux. Hein? Oh, moi, okomi na mwa conscience wana ya koluka koapprendre ah. Devenir sérieux. Ah. Po Mais non, si tu me dis que moi j'apprends, j'ai dit c'est faux. Parce que l'autre fois, nga mutu nakanga kaka moyibi. Et bozalaki distrait, hein. Vous comprenez que l'autre c'est déjà sérieux. Non, attends. Kokanga moyibi, nga azoloba no sérieux na vie amoureuse. Na vie amoureuse. Quel parallélisme. Yo moto otie otiemisa. Na vie amoureuse. Nani atie? Yo moto otiemisa. Telema boye. Nayebi ba prete na yo, ba prete na yo nga nayebi yango. Natie basani ya potalo, natie basani. Natie ndenge natandaka yango, natie awa, natie awa. Nalobi te soki na ye nakoservir patron papa mbote. Nde sikoyo natala boye, ah, naya kofongola bi, ah, potalo atie na mopaya, na dresse table. Natala boye, namoni misapi ya maswaka mindu. Ndenge eza na biloko esali ba moins. Nateki biloko nyonso ndenge obaki na nga. Yo ba natikelaki yo te. Natikelaki yo biloko. Natikelaki yo biloko te. Yango nalingaka na nga, nalingaka yo te tata oyo, nalingaka yo te. Nga na ndako nayaka nga moko nyonso elaki na ordre. Banda yo ya papa, banda ya ya. Makambo ezalaka susu. Madame, s'il vous plaît. Ata otuni, ata otuni pantalon na ya. Pantalon ndenge ezali. Madame, s'il vous plaît. Ozoyoka. Ata yo moko papa Pierre, nakoti na kati ya ndako. Nakuti ye Natie basani. moseka. Moseka azomeka mosuni nalobi moseka mekisa ngai ya Comment tu vis? problème. Non, non, ce n'est pas possible. Alonga mosala. Ozoyoka. Nalingaka yo Eh, Messieurs, On est eh, dans madame, la- s'il vous plaît, s'il vous plaît, je prends la Yo place. mpe mwasi. Je peux Yo prendre yo la place. mobali. Yo. Yo oza na bacritique ya kimwasi. Te yo nde otiela badone. Oza nani? Ah, yo otiela banini. Oza eloko Yo te. mobali eloko te. Oh. Sia. Messieurs, Tapata na suka. Mais tu fais comment ici? C'est comme dans la forêt. Hein? Tout le monde peut mentir. Ouais, la gare, Oh, ndako. toi, tu vois ici. Te ngiama C'est na toi, ndako. le toit. Tala folo wapi. Pas droit, ça va. Te ndako eza ya ngiama ti. Tala potalo nga na bana ndako soki ya maswako ya liawa. Ah, olukela nga likambo. Venez. Ah? Venez. Venez. C'est comme abimisi biso libanda. Venez. Eh, patron. Sikoyo. Eh, eh. Sortez. Ya Pierrot. Ce boyokani. Na sur navandisa bino a nalobela bino par rapport à makambo oyo. Nalobela bino nini mpo na makelele. Et vous n'avez même pas honte devant mon ami. Omoni bino mibale soki boyokani nde boye oyebisanga boyokani allez sortez. Moseka, moseka na ngai. Moseka. C'est du mascara, ça, Luche. C'est du mascara. Sortez. Hein? Sortez. C'est du mascara. Patron, alobi soki Sortez. Eh? C'est du mascara, ça. Sortez. Moseka, Sortez. koloba sortez. Ah. Oh là là, oh là là, oh là là. Nabi Bobima. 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 Moko boyoka na bino mibale boyo ozongela mosala. Yaka, yaka, moseka, bana. Franchement, c'est anormal ça. Mais les deux sont comme ça. Mais lokola bana mike. Et ça sera moi maintenant nakozwa place na yo ya koyebisa bango bayeba comment kovanda na ndako na yo. C'est pas normal ça. Et likambo ya sérieux tozoba ya sujet sérieux, c'est ça tu dois mettre aussi les sérieux. Ozo encourager na sérieux na bolingo mais avec ça. Attends, attends. Omoni mawa oyo akufela mobali oyo akufela mwasi. Donc na na ah, je me demande bango tata souci ya vie na bango te. Non non, attends, attends, attends. Sorry, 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 Duche. Ok, calmez-vous. Je vais appeler un à un, ok Madame, passe ici d'abord, s'il te plaît, avec beaucoup de respect. Monsieur, s'il vous plaît. Vous aussi entrez. Tellement voilà. Ah, Cinco. Cinco, c'est quoi Tempo, donc Ok, moi je vais dire ceci. Je suis au milieu de vous, ok Touché, il a besoin à la calme. Mon ami, il faut. Attendez, s'il vous plaît. Ok, c'est pas un problème. Je peux vous renvoyer ici à la place des Madame Curie Monsieur C'est comme ça Mais non, tu, tu, faut te dehors, c'est quoi ça? Ça, c'est du théâtre ou quoi? Allez, allez, rentrez là-bas. Là, moi, je dis rentrez. Rentrez. Eh, eh, rentrez. Nazotia bino esprit bo comprendre que quand même eza ndako na bino te. Il a droit à repos. Maintenant pour moi bengana bango renvoyer bango bakei Je jure fidélité le président Duche Kapanga. Je jure à la constitution, à la fidélité à mon patron, de je ne ferai plus de bêtises, pas de saucisses, pas de frites, pas de ketchup, pas de mayo... mayonnaise. Et puis cette dame me demande si nga aza nani. C'est comme si c'est toi qui yo. Non non parce que écoutez-moi, écoutez-moi. Oyo eza mbala suka na ngai ya kosupporte ba bêtises na bino. Hein? Bana na yo bato. Eh, bo retirer ba paroles na bino boyebisi nga. Tokoretire yango wapi ekweyisika ye bata yo moko. Soki eza ya te. Soki na tira. Ouais, nga na faxaki lettre yango. Bongo alobaki a recevaki yango. Mais moto aza mieux place akosala mpenza eza Aime Echenjola ou bien Jenny Basinga. Michel Bongo aosape bien te banda alobaki 5 kilo pamba. Bon d'abord le plus important eza document oyo tolobaki pona. Ah oyo ya Guelor Biteso le boss riche hein. Te Guelor Biteso mutu aotindela wana te nga baye mama mama Julienne hein butu kutu fasa elo Julienne na ye aza kutu na kin aosala invitation mokolo D'accord d'accord d'accord. Le boss aza na kin mais mama Julienne aza kuna aosala elo invitation. D'accord donc topesaka chance na bango nde baza kuna comme ça ba basala nini ba. Mais ata Bijou soki apesi bino mutu boyeba ke mutu wana aza mutu ya sur. Hum maman Dodi. Oui ça va. Bonjour à tous. Ah maman ton téléphone est où? C'est ça Charles. Et moi j'ai pas droit j'ai pas droit à une bise hein. Ma chérie excuse-moi. Tu sais que tantine Brigitte Sad m'appelle. Brigitte Sad ma maman venir à Londres. Bayebisi nga ke yo ezalaki nde tournage. Brigitte Sad abengi nga? Mais oui. Téléphone yango wana na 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 charge ba ndeko na rate appel ya bien boye. Elle m'a appelé nayebisi je suis non loin de la maison. On rappelait. On rappelait. Mais tu viens d'où d'abord parce que tu es tu Eh, moto atelemi non papa. Excuse-moi, je s'il vous plaît. Tellement que babengaki nga nazalaki déjà. Assieds-toi, assieds-toi. Merci. Franchement, je sais pas. Quel genre de comportement Mais j'oublie, j'oublie. Eh, excuse. Maman, yaka na yaka. Maman, nayebi soki azo rappeler. Moi c'est Mimi hein. Valerie Muniaka. Valerie Muniaka. Ah, okokana na ndeko ya camarade na nga moi Elysée Melodie. Oza Bon, pe je très na sais ba pas, traits. peut-être bato bazalaka Ah mibale oui, mibale mais kokana. bokokana vraiment na frère Elysée Mélodie wana. Ah bon? Ah, en tout cas. Oyo okendaka mpe na eglise oza na ba frère te wana nani lisusu? Maman Vany c'est ma petite amie. Petite amie na yo. Quatrième. Sikoyo oye oyeli oyeli ye papa bino po asala nini? Maman j'ai droit à la vie quand même. Soki ozwi likangu nyoso il faut omeme na ndako. Eh yaya, bamemaka mobali na ndako soki omoni ke serieux ezali bobongisi makambo. Maman eza Yo mpe relation papa no camarade na ye. sérieux, maman. Eh? Eza relation moko sérieux. Ye relation sérieuse eza yango te. Ba relation na yo nyonso. Ba relation nyonso sikoyo ezala nango kaka foutaise. Hmm? Yo na Gigi Bokole ekenda. Oyeli nga Gigi Bokole, Gigi Bokole. Napesaki yo ba rapport na ye. Bokole azalaki un peu azalaki trop exigeant. Zifio tunani aye olakisi nga zifio e zifio e zifio akei. Hmm? Papi Lombard aye, Papi Lombard eh, Papi Lombard eh. Akei. Ya papi kutu koloba te. Trésor Nzazi mwana bato kuta alobaka te aye. Bobandi kotambola nde na mokongo kolanda na Hollande akei. Finalement oza nani? Chez Nzazi, te Nzazi aza na basi ebele mama. Na nga na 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 infidélité Nzazi wana nga na vana na Nzazi vraiment. Milo na nga Milo na Milo ozangi mutu. Maman, dis-moi la vérité. Oh Mila loleka Maman, soki azalaki dis-moi mais ye la abeta vérité. kwata bambata mpo ozosala eza soni. Maman, n'est-ce pas que toi tu vas parler avec tonton Bienvenu Masudi oyebisi nga que je dois deuxième chance na linga na ngai. Deuxième chance okomi ba 20e chance. Mais nga nalobi Maman, donc tu te manques de moi. Problème na nga ezali koyaka na mibali yango na ndako te. Tika ye nanu libanda soki bomoni ke ba relation na bino ekomi soude oyeli biso ye yaya. Oyo akangi ceinture boye vraiment boye ndenge aza wana yo na ye. Maman, je l'aime. Tu l'aimes? Je l'aime maman. Yo ba nyonso koleme ozwi nzoto opesi donc ndenge aza na mpo oya na ye asa Maman, je vais pas. Là, tu exagères. Là, tu exagères. Donc soki ayoki ka mobali elengi aye na ye na ndako fiancé. Soki ayoki mobali elengi aye na ye fiancé. Donc yo moto nyonso akogoute yo il faut akolakisa ye papa. Eh ngai ye Milo eh. Vraiment papa j'aime vraiment Vany. Valerie c'est un homme bien, il est intello et puis euh, donc je l'aime vraiment mon papa. Et... Papa limbisa biso pe eloko omela eza te. Chérie naza na chambre na makolo pasi. Oui, ba jus maman papa ya nyonso to ba jus nyonso esilaki yango na s'excuser. Ça ne dérange pas maman. Ça ne dérange pas. na bar nde bomela kuna. Na cheche bokende cheche. D'accord, c'est un peu ça, papa. Bon, je peux t'accompagner. Mimi, tout ça. Ah, Valérie, tu habites où? Je suis loin d'ici. Je suis dans les parages. J'habite. Ah, tu es dans les ouais. parages. D'accord. Comme ça, tu vas me dire, Mimi. Ah, Au revoir, papa. Papa, j'arrive. J'accompagne. Au revoir, Valérie. Ah, au revoir, Mimi, c'est gentil. Ok. Epi azosimba ye na maboko. Mwana na nga na ngai. Ata ba mongo yango. Tuna Jubilaire. Tuna Blanchard. Pardon. Mais apparemment garçon azomona aza. Eh, eh, apparemment. Asala na cheche. Apparemment. Ye aza moto apparemment. Yupi ye, yupi ye, yupi ye. Elongi nde nazomona lokola aza sérieux. Fanny, en fait, je ne sais pas. Hein? Fanny, tu fais la honte de ma famille. Tu fais la honte de ma famille. Ah, franchement, je ne sais pas. Surtout plus ça, une quatrième chance ou 20e chance ou 21e chance, je ne sais pas. Hein? Peu à peu, oh, ah, non, ici. C'est ça. Yango nde basendako nazo montaka. Peu après, papa ceci, papa cela. Vraiment je l'aime, papa mariage, papa peto. Kaka ndenge abimi wana, efi akei, bake panzana. Allo papa, nazoyoka yo. Eh, papa eh, papa, omoni mikolo nde eza boye ko, mbongo eza te. Nazoyebi biso makambo ya donc mbongo eza te ah makambo ekomi donc makambo ekomi pasi awa okozwa idee te hum? Oyebi ke Trump akangi makambo nyonso donc ndenge eza boye voir meme tina ba agence ezosala te donc nyonso eza bloque biso awa na Etats-Unis. Tala omoni eh po yo oza kuna na Kinshasa oyebi place nga navandaka te est ce que. Okoki kondima na informe yo ke nde naza boye nga mwana na yo mikolo na obima te. Hein? Omoni mur oyo balobaki bakotonga oyo oyo ezokabola Mexique wana. Bon, tu peux imaginer que ngai ndaku na ngai eza kaka pembeni ya mur wana. Donc mur yango dejà batongi yango mur ya Mexique. Donc moyen to se deplacer eza te, toza toujours enferme na ndaku et on ne sait pas makambo yango soki esila mokolo nini. Donc toyebi te. Mur wana ba donc basali yango tozo bima te donc je te dis que na nga na bokilo no toza kaka na ndaku tozo bouger te tozo bima te. Construire mur wana te mais. Allo papa. Papa nayoki eh nako rappeler yo nayoki nako rappeler yo po nayebi te soki naloba na munoko nini po yo o comprendre nga lingala ozo comprendre te donc anglais nde o comprendre hein ah ça va nayoki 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 katana. Oh nzambe na nga. Irène cherie cherie nazoyoka nde ozosolola nga naza na chambre nazoyoka comme okokoma na niveau ya kokosa makasi boye ke batie mire ya Mexique batie tutututu sont des parents papa pe motungisi eleki pa non baza babokilo na ngai Nako comprendre yo parfois l'heure mosusu oza fatigue et tout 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 mais pas na niveau que o craquer mutu okomi repondre bango impoliment. Pesa ngai porte monnaie na ngai alors natindela bango ata 500 dollars vite fait comme ça ba se ba se retrouver nango et esala bango bien. Pesa nga porte monnaie. Ah? Pesa na pesa bango natindela bango ata 500 dollars parce que na Brifi. Olingaka nga mais namona nayebi te. Donc par rapport ya makambo yo olingi osala wana namoni neti olingaka nga te. Par rapport à nini? Wana posa nakufa. Okufa na nini? Baza ba bokilo na nga. Eza ko ok c'est bon. 500 dollars loko eza moke, napesa combien alors? Eh, kosala yango te baza ba ndoki. Kofi olinga nakufa. Eh, donc omoni leki na nga mayonnaise wana azala kizengi wana eh. Soki oyebaka te kindoki moto ekomisa mayonnaise wana kizengi. Oyoki? Mayonnaise abotama kizengi te. Eh, kosala yango te papa eza makambo ya famille na ngai yo oyebi te. Yo kati yo nde oza na kolinga famille na ngai koleka nga. Oza na raison ke nayebi famille na yo te là je dis non. Na ntango oyo nga navandi na yo nayebi famille na yo mwa ndambo. Kindoki yango baboti oyo baboti yo, babokolisi yo, balie yo te. Eh bakoli lelo yo ozoloba ke baza bandoki. Olobi mwa ndambu mais oyebi yango mobimba te. Nga mwasi na yo eh, napekisi yo nalobi tika. Ok c'est bon. Kadiambo. Oh, ma chérie. Bebe. Silva. Olati kitoko hein. Boni camarade na ngai. Aza bien. Oman Kabongo. Aza bien. Mobala ayokaka soni na libanzi na yo te. Tika kongomba. Libanzi bataki, kama bene. Ça va? Ça va. Ozwa. Eh. Nasinaka ndako. Tellement naza nga moko nasali ja mosala nyonso nalembi nde na bino ya. Vraiment. Awa biso mpe toza bien. Eh, toza bien na ngola Nzambe azobatela moke moke. Eh, nazalaki na ndeko na mobali obetela ngai lisolo Julio Kayulu le signataire. Oui, nazalaki na ye l'autre fois na Nakendaki na banque wana nasala mwa likambo mwa vite fait pe aye kobimisa mbongo na ye nabi ozoyeba nga? Abi non nazoyeba yo te nga nabi non nazali camarade ya mobala Silva donc tala nga babi na nga ah bon nabi na briefie abi oh oui nayoka kombo no mais namoni yo live tellement namoni na ba photo non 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 non. Ma copine, esali pe ka bien nde oye te hein? Toke resto. Chérie. Bebe. Pesa biso no, pesa nga no 2000 wana tokende na rest, na, na, na sifa na restaurant tokende lia. Ah? Ka 2000 ya pamba. 2000? Oh. Moke boye. Ah, chérie. Non. Pardon, pesa biso tokende na biso tokende na biso lia sifa. Pona bokeka restaurant? Hein? Ah, tokende resto. Mais Brevi, Chérie. namoni bilamba na internet, c'est trop cher. Ah, oyo. Ça, ça coûte, hein. Bon. Ah, mais bon, Irène alati, namonaki yango na internet, lobi Beyoncé apresentaki yango, vraiment c'est trop cher. Ok. Madame nde moto atalaki yango, aye mpe amonaki yango général de Fao, mpe atanga asombi yango, abi non, pourquoi pas. 2000, hein, 2000. olata bilo ya moins cher. 2000, hein, chérie. Chérie, pesa 2000, oyeli nga na sac na nga wana. D'accord. Na sac na ngo eza ya mbetu wana, oyeli nga na ngo. Eh. Mais faut ozala na page te chérie. Wow. Ye ma copine. Yango poto natuni eh, poto moto ya kosani. Hey. Hmm? C'est 25 000 dollars. Mama ye ezomonana toyaka nde kovivre toyaka nde vite. Kokamaka boye te sifa. Mais botiesaki wapi? Nalobi eza likolo ya mbeto. Nazwa yango na 2000 mbala moko. Eza likambo ya swali. Eza mbongo ezomonana sifa tala omoni mbongo so ezomonana ko neti omari ndenge aza naza na mbongo yaya tala kokufaka no mawa te o motema mpasi te nini te mbongo eza eh omoni ntango yo odepense yango ntango yo ozobimisa nde ezozonga donc ntango yo odepense ozala mpe na courage na force ya koluka mosusu mpo ezonga mbongo okokanga yango te oza mbongo ozokanga yango epesa makasi ya koluka mosusu te Soki obimisi nde ah te il faut nakotisa donc place nalongolaki wana faut naluka na Irène, ata yo moko boke na restaurant nga noke te. Maman, tantine. Hein? Nalobi hein, banda lobi ovandi ti sikoyo oyo eza reception bavandaka te na comprendre te question na eh maman. Iya, pardon. Mais awa eza reception avandaka te banda lobi ti sikoyo question ezo ebanda te nazo comprendre. Nayokeli. Mais faut déplacer po oyo eza esika mosala kama. Merci. Ok. Oh chérie, arrête. Ah. Tu sais pas danser, toi tu dis toujours. Alors tu sais danser. Moi je sais, je danser. Bonjour. Tu ne sais pas danser. Ah, Nzambe, c'était vraiment fantastique. Ah, Val, pourquoi tu me fais mal à la bise? Tu m'as. Je t'aime beaucoup, tu sais. Moi aussi, moi aussi, plus que toi. En tout cas, c'était vraiment une très belle soirée. En tout cas. Fanny, franchement, je suis désolé. Mais prochainement, ne viens plus chez moi sans pour autant appeler. On est au 21e siècle quand même. Ngela facilité ce tâche à celle sur téléphone. Avant hier, benganga pour éviter ce genre de désagrément quand même. Van, c'est à moi que tu parles. Bon. Fanny, écoute, je te paye les transports et puis on va s'appeler, hein? Ne te dérange pas, c'est bon. Bon, bon, c'est pas grave, on s'appelle. Je vais t'appeler. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour la terre des hommes. L'amour est une personne qui a fait preuve de son amour par ses blessures d'amour. L'amour est une personne qui a goûté à la mort pour acheter le mort. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour sauver les hommes. Je t'aime, tu le sais. Je dépends dans mon cœur. Et mon cœur brillant d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Je t'aime, tu. C'est qui? C'est qui? Nani? Yo nani? Fanny? Naganga te mpo na nini? Kasi oye, oyo eza tongo naganga te koma. Bon soko naganga te mama koyeba nini kenda bandi mosala tongo. Eza Fanny. Yo nalaki ndako te. Leka boye natala makolo soki c'est vrai. O makolo. Soki olalaki wapi? Po mama na papa balali e. Nalingi te ezala problème ke okotisaki ndenge. Outi wapi? Loba verite. Hein? Ah, Fanny. Nga mosala bafuta bo fongola kota kasi. Kota batala yo. Kota ndako tata na yo kota. Po mama na papa balali yo ozoya koderanger. Soki osali mabe te ganga. Nalobi ya bapine eza prado. Hein? Ozalaki wapi? Fani tosolaka. Ntango ozobaka oza mwana ngai tiseki ngai naza tata na yo ozalaki wapi? Eza mbasuka na yo. Ah, ngai naza mwana yo te. Awa oza mwana naza koko na yo Fani. Ntina nazoloba boye puisque Youssouf Mulumbu, capitaine ya Leopard, Youssouf Mulumbu. Yo soki osala kaka tolingi oyeba Youssouf Mulumbu. Capitaine ya Leopard, Youssouf Mulumbu, bayela Chantal Mbemba yo oza te. Mama, nazoyebisa ke Youssouf Mulumbu ayaki azondima te. C'était biso to tozosala kindumba pena 5 heures mpo nazala. Makelele, makelele, non, non. Makelele. Oyebi bien que naza na matanga. Hmm? Yebi tanti Beimongo akufi te. Donc yo wana ezolobela yo eloko te. Non, le matin, c'était trop tôt matin, nakendaki culte matinal na. Trop tôt matin. J'ai quitté ici à 2 heures du matin. Biso na papa tozongi heure nini? Tozongi heure nini? Na 2 heures tozongi awa. Na chambre yo ozalaki? Maman nakendaki culte na. Sikoyo bazoyebi soki moto ayaki aye koluka Heure yo ozolinga okosela mama likambo. Eza heure tokanga moyibi na veni. Kanga moyibi yo oza te na ndako. Nani garçon a jouer awa ayaki awa ezalaki nani? Youssouf Mulumbu. Youssouf aye koluka yo Mulumbu aye koluka yo na Chancel Mbemba. Oza te. Oyozokisa biso soni. Ozokisa soni, ozokisa soni. Papa nyonso alamuki amoni yo awa okufi. Mama, okufi. Mama na ndenge mabe te. Eh. Asobiki ndenge fana eza kaka boye afingisa lupango oyo. Lupango bakoma kobenga yango bilokos. Soni mpenza. Eh, moni fille wana bakoma kobenga pine. Fani pine. Tozangaka te. Mais eloko ozoluka libanda eza te kaka nzoto. Nzoto oyo ekosila, bakosilisa yango. Et puis na jipo alati mama ebonki tala tala mwana ya monani. Nzoto esilaka mais ya mwana esila. Na jipo alati mama ebonki tala tala kaka na se. Contre jour mwana monani. Eh, akei deja na ndako. Papa alali kuna makelele na yo na yango posa te. Merci mama. Eh, yo tata na na mbongo ozofingisa lopango lopango kitoko boye bakoma kobenga ngo boma bilokos. Fanny mokonzi ya badawa tala pine nyonso kindumba eza na valeur ya bapine nyonso oyo salaire mpe bozofuta wana te oyo soki 5e jour lobi so bofuti te bokosambwa panza pena sango na quartier ke biloko nsima bafutaka bien te. Non, il faut yoka maman c'est ça. D'accord Oh, dis, c'est pas ça. Par rapport à nini, Omar? Par rapport à nini? Comment tu veux te comporter du genre Na se comporter ndenge nini? Bango ba différent na biso. Hein? Nakosa libre te, nakosomba eloko boye te. Nakosomba eloko boye te. Nakosomba elamba boye te. Bayaka te. Eza, eza logique mosusu, tu ne comprends pas. Logique par rapport à On est à États-Unis, est-ce que là tu comprends? Non, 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 non. Wana, là, là tu exagères un peu. Ce n'est pas l'Europe. En Europe, on se donne n'importe quoi. Alors, c'est la distraction, chérie. Est-ce que je peux t'expliquer combien de fois? Hein? Qu'est-ce que je dois faire pour t'expliquer qu'on n'est pas en Europe quand même? Chérie. Bango basombaka bilamba, Irène asombaka bilamba, baliaka te, basombaka ba voiture ya cher, ba vivaka te. Nga soki nabi ata tosomba voiture boye po na yo kaka depense, depense, depense. Tolingi tosomba nini? Yebisa nga avion. C'est pitié pour toi, tu es perdu, je te Avion. retrouve pas. Naza perdu Je par ne rapport viens pas te retrouver. Eza droit na ngai Omar. Toza. ko épargner na boyi te, mais quand même toko continuer boye te. Totambola na mituka ezanga ntina bongo. Hein? Sorry. Nalobi to vide caisse nyonso te chérie. Quand même sala nga plaisir, naza na besoin voiture. Sifa. Hein? Maman, écoute. Faut pas olinga ko mener vie lokola batu nyonso. Hein? Moi je suis pas Brifi. Soki alingi mambo ya kolata, c'est pas le cas pour nous. D'accord? Nous on a notre objectif à atteindre. Si on est venu en Europe pour se retirer, c'est pour se concentrer, de voir qu'est-ce qu'on peut faire à l'avenir. Les habits, c'est rien, chérie. Mais chérie, Demain après yango demain. ekoloba ke totambola mutakala, yango ekoloba te tolata ba bilamba. Mais chérie, quand même, so naza na besoin osombela nga te elamba boye. Il faut nasomba quand même, naza mwasi na yo. Je ne refuse pas, Hein? mais oyo olingi omema eza folie de Mbongo grandeur. yango Acheter des tozosalela tenues ya banani? ba griffes, chérie, ça fait Tozosala quoi? banani? Tozosala banani C'est pour mbongo? nos enfants. C'est pour nos enfants et notre avenir. Mais j'ai pas dit le Demain après contraire, demain, nga naza na toko besoin kola na chérie, yango. on deviendra mibange. Dis-moi, qu'est-ce qu'on fera? On n'aura plus la même force qu'on a aujourd'hui. On doit déjà savoir préparer l'avenir qui est devant nous. Pas dans des habits, chérie. Hein? Faut pas oublier, demain après demain, on ne sera plus en Europe, peut-être on pourra rentrer en Afrique. Et si on ne savait pas qu'on préparait l'avenir, qu'est-ce qu'on fera en Afrique, chérie? Kolanda te Irène, asombi boye. Mais moi, je vois si briefing asombaka biloko na ye. Mais pourquoi nalinga ko s'emporter nango te? Chérie te hein? Yo oza mobali, nga naza mwasi. Irène asombi blouson moko ya 12 000 $ mpo nga nasomba te ya 10 000 $. Yango nde esisi économie na biso nyonso. Hein Omar? Irène asomba ba voiture ya ba 45 000 $, ba 60 000 $. Esala nini so osombeli nga ata ya 45 ya pamba? Esisi économie na biso te? Ah, wana mpenza ekoma oleka, ekoma oleka. J'en ai assez. Ah. 40 000 $. Lokwa, lokwa. Oyinda. Madasi ese bongo fo kobimisa ngo lelo. Kaka. Ozala mingi na nsima kaka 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 kibisi. Lelo eh pardon. Kaka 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 kibisi. Lelo pardon. Kaka. Basi piment. Déjà, tu n'avais pas envie de manger. Non, pas du tout. Batie piment ebele nga akoka nanga bongo te, tu le sais, non? Mais commande autre chose. Mais bon, de toute façon, j'ai pas d'appétit. Je savais. Chérie, il se passe quelque chose chez Fanny, ça me dérange aussi. Tu vois, c'est ma soeur, non? Et Asene. eza makambo ezosala bien te, moi non plus nazala l'aise te. Nini lisusu? Koyebisanga te baboyi ye. Ah, que dirais-je, ka makambo wana, ka mambo toloba. Ah non. Tasu na déception mosusu. Non, Et t'abuses. bien sûr, je t'ai dit la vérité. Au quantième mobile. Quatrième Théo. Ah, est-ce que c'est important? Te mais. Oh, ça te fait rire ou comment? Mais attends. Elle doit quand même se poser des questions. Mobali nyonso baokende ka ndeni. Non, mais c'est pas sa faute à elle. Ndeko no aza un comportement bien. Ça n'a rien à voir avec le comportement. Fanny a un bon comportement. Aza mwa mwasi mo malamu. Bon, Nga nde na sikoyo, banda bon, na ye. Rabi, hein, so ezalaki ata mobali moko mibale, on allait comprendre quand même. Mais oyo ekomi au quatrième, soki cinquième déjà. Mais raison pour Mais laquelle elle doit moi se aussi, poser des questions. Moi aussi, je me pose des questions. Au juste, qu'est-ce qui se passe? Et puis, bango nyonso to ezaka na rythme moko. Non, oui, donc, Bon. elle est vraiment abattue, elle ne veut pas manger, elle ne veut pas parler avec Bon, les gens. bon, bon, elle est écoute. enfermée dans sa chambre et moi, écoute, ça me choque. écoute, écoute. Dis-là que on a invité toute année à dimanche. Dimanche. Je vais appeler aussi Pierrot. Comme ça, tous en a Pierrot, tout mais un peu kosola na ye. Bilo mususu bon. Des fois le malheur est bon. Hein. Comme si Nzambe a épargné na eloko moko boye. Yango ata mosusu mibali wana baokende mais ye mpe elle doit se poser des questions. Mais ekomi fréquent, ce n'est plus normal. Ah, Eloko voilà. moko ezo se répéter, ezo se répéter plusieurs fois. Eza sous normal ta. Soki Nzambe ayebi ke mibali na baza malamu te. Pourquoi azo permettre bango baleka na nzela na ye alors? Mieux vaut azala kutu ye moko ti akutana na mobali oyo abongi na ye. Tu sais, chaque relation que nous créons dans la vie, eza expérience moko toza koacquérir. Moi, je ne regrette pas nazwi relation moko boye lelo lobi tokabwani na ye. Eza expérience de plus oyo nazozwa na vie. Mais On si ne tu sait t'es jamais. déjà plongé dans cette relation, bah relation, il y a des relations. Bon, Mais soki bah, ezala yango ya relation Nzambe amoureuse. te. Hey, chérie, tu dis ça, c'est comme si c'était quelque chose de facile comme ça. So eza ya Nzambe te. Même si c'est Nzambe te, mais Bokolinga na mutu bosali 10 ans, 11 ans, 12 ans, 13e année bokabwani. Tu sais bien que la Parce que les séparation n'a Nzambe jamais te. été facile. Oui. Est-ce qu'après qu'on allait s'engo pas mutu moti? Mais bon, maman, on peut hein? Eh, papa, vraiment, eh, limbisa ngai miso komonaka ndenge nazwaki avance mais sans ke nasala si na respect na biso bakongo tosalaka tala tosali boye. Mais parle, je t'écoute. Hein? Loba. Eh. Kasi makambo ya Fanny ndenge nalobaki te papa. Donc Fanny awa omoni lopango oyo papa eza lopango na yo. Ba pino nyonso eza ba reserve ya mituka na yo. Mais Fanny kindumba telema eleki lopango oyo bakoma kobenga yango biloko za boma, bakoma kobenga yango conteneur. Bakoma kobenga yango mange mari ya mokonzi ya badawa. Fanny a se permettre akende ti epai ya pasteur Kalonji Kaba. Po akende kokosa mosali na Nzambe. Pasteur Kalonji Kaba awuti Bunia ye atie ye loboko alobi ke mwana landa nzela ya tata na mama. Papa, Fanny akoma kokota ba 2 heures ba 3 heures kaka nga moko domestique, kaka nga moko sentinelle. Papa na nakolala comment? Attends. Fanny répond un peu na côté olobi wana. Fanny akomosala nini? Azokota ba 2 heures ba 1 heure. Naboyi koloba po mama azalaki. Mama soki nazo nazo gangela Fanny, Fanny aza mwana nga naza koko na ye papa. Mama tango oya agangeli yo ozoyeba makambo te. Vue de loin, est ce que makambo oyo ozo loba eza ya solo? Prouve moi que c'est vrai ce que toi tu dis là. Ah papa. Oyo ba musiciens bayemba yo mbwa, yo mbwa landela nga mboloko na nga wana. Ba epuis ba camarades na ye baokotela ye. Oyo mbwa wana ya ngai, oyo ba camarades na ye baokotela ye. Aza mwana moko papa, eza mwana kotila motema. Fally aza une fille exemplaire. Alobaka français kitoko, bien etudie. Kote nyonso bapesa ye kombo Lufanium. Papa soki amoni elamba molayi po yo oza demi Dakar. Mais j'ai pas voulu parler parce que ce n'est pas le moment. C'est pas, c'est pas le moment. Dans ma maison, nga na lali mwana nga akoma kota ba 2 heures, ba 3 heures. Ce que tu dis là, akomi so sentinelle na ye. Donc yo okoma na sentinelle, tu n'es plus domestique dans cette maison. Naza domestique na sentinelle, nakoma double sim papa. Yango na makambo mosusu na ndako nakoma kosala te eh, connexion ekoma mobulu po double misala. Oh, vous savez, j'étais euh, j'étais euh, dans une réunion avec Tendai. Tendai? Oui. Oh. Maboko Bank? Oui, Maboko Bank. J'étais avec toi, tu le connais? Oui, bien. Eh, boss. Eh. Ouais, c'est un boss, c'est entre nous, ton os là. Et puis, il m'avait flashé l'autre fois, makambo ya, ya, ya Fanny. Non, pas, non, monsieur Elko, j'avais vu euh, mwana na yo, euh, ya mwasi oyo azalaka un peu ya nini, tout ça là. Et j'avais compris que non, c'était Fanny. Donc toi, tu viens de me confirmer que non, Fanny akomi ne euh, nani, akomi na liberté. Hein? Mais non, je ne peux pas tolérer. Dans ma maison, Fanny akomi na ye mobulu. Hein? Mais non! Toi, restez là, c'est toi qui viens de parler. Dans ma maison, vide Est-ce que tu comprends? Qui suis-je moi? Fanny papa. Hein? Fanny. Donc, Fanny azo tanga soni donc cela veut dire en complicité na yo. Non, papa. Maman ayebi, yo mpe akobi te. Pourquoi? Maman ayebi ça, na- maman. Eh, eh, ça fait combien de temps? Hein? Ça fait combien de temps? Eh. Eh, esali mikolo boni akotaka bongo? Fani yango ebe mikolo. Yango ebe mikolo. Papa yango azala na mibali na oyebe mikolo. Maman, je dis donc. Kende libanda. Merci pour l'information. Je vais tenir une réunion ici. Yo mpe kozala na réunion wana et tu vas dire la vérité. Okoloba nyonso tout. Je crois que il y a des choses que tu me caches. Il y a makambo mosusu elekaka na ndako que toi tu vas dire. Papa ata okondima nga te ba pine koganga. Mais non! Chez moi? Papa, moi je suis déjà prêt. Olati Jeannette te. Na préféré te parce que j'ai des courses à faire, eza moins trop. Alors, nalingi nazala kaka. Ça va, non? Oui, ça va. Déjà olata no bien. Bien, bien. C'est quoi ton programme? Oui. Oh. Wow. Oui. Ça va? Ça va. Allez. Ma copine. Vraiment. Boni. Ça va. Tu sors comme ça? Nazalaki na nka na ndako, nazalaki na bademarche mwa mike mike fene nasala ma copine, mais oyebi ke eloko esi epeki naleka awa, biso tozosala déplacement moko na Brifi, tozokende vacances mo na Atlanta. C'est pour cela, comme nauti bademarche wana, nalobi non, naye epa na ona oyebisa o bosala mpe programme na Omari, tozala na bino kuna. Bon, en fait, Bon, chérie, eza eza pe mabe te neti alobi comme ça biso pe tokokende. Si, ma copine, hein, Omari. Pardon, madame. Eh, oyebi ke todepense na biso vraiment mingi te, Oui. juste todepasse ka 22 000 dollars à En pamba. fait, là, moi, j'ai des courses à faire. Hein. Oui, nayebi, Ça, mais il mon père. faut kokanisa sur oyo yaka na otolo. Vraiment. Donc, là, nous allons dans le là, en vacances. Et ça bien. Irène, tu me trouvais déjà en train de partir. Ah, ok, Et banda obima Comment déjà. va mes filles? Ah, aza bien, aza bien. En tout cas, vraiment, Allez, allez, allez. nakosepela tozala na bino Chérie. ensemble, hein. Allez. Ma copine. Tala, sifa. Songo nakoki na ye mosusu alinga compliqué nga. Vraiment. Puis osali bien makasi. Nasepe kutu nde na yo okuta bino mbale na Omar, esali nga bien vraiment, nga bi vraiment occasion ya bien na présence na ye mona lobango mpo il faut vraiment tokende kuna, mama Sifa, na ili wana na Atlanta, hein? Bato ya minene bazozala. Ah non, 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 non. Et puis si epesa yo mpe bainspiration ntango ozomona bato ya minene façon bazovivre, ekopesa mpe bainspiration comment okobanda osala bamakambo na yo, bafaire tout et tout. Donc eza vraiment bien quoi, ma chérie. 22 000 dollars eza eloko te. Eza eloko te na mbongo Omar azwaka, nga mo mpe nasalaka, donc tokokokende na biso. Oyebiki esalinga bien moko, Irene, donc kuti Omar okoki koimagine te, ma chérie, esalinga bien parce que songa nayebisaki alinga alobaka yo olinga makambo minene kaka. Nga basens nange esalaka, nga basens nange esalaka, ma chérie. Donc ere nautika badémarche wana, nga bi ouf, faut nakomela na osifa, donc nakotika te, copine nanga azalaki diba, donc faut ayeba na ile wana bastar bayaka, donc tomona na bastar minene, bastar américaine ya minene, tomona bango kuna na ile wana, donc esala biso donc wow. Bafoto na bastar mo baphotographe. Vraiment. Esala bien. Omaka linga na fanda fanda bwata yo moko. Non, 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 bana otungisi ndenge abimi boye, ozoma telefone, otungisa ye toute la journée. Vraiment, tia impression, tia impression. Pokanisa yango. 22 000 dollars eza eloni. Ata yo. Nga na dépense yango, todepense yango ya mosu na makambo mosu ya mike mike boye na pufi, oyoka mpe 22 000 dollars esili mpe boye, tosala yango mpe eloko ya grave si. Non, c'est cadeau, c'est cadeau. T'es pas gentil, toi. Fanny. Ebi makambo ezoyela o, Dieu seul sait pourquoi. Aopermettre esalama bongo. Hein, faut pas regretter. Tu finiras un jour par trouver l'os de tes os, la chair de ta chair. Mais c'est ce que je lui ai toujours dit, mais elle veut pas m'entendre. Donc, nayebi te soki ngai nasala nini mpo nalobi na ye na bafaçon nyonso moto akoyeba na ndeko na ye alingi koyoka te. Yango nabaki nayebisa yo peut-être mosusu akoyokela yo mpo ngai azoyokela ngai te. Hein. Ok, motion. Tani. Ah, tu exagères toi aussi avec tes motions. Ah bah oui, parce que je vais dire une chose très importante. Hein. Les avocats balobi bien. Merci pour vos conseils et pas Fanny. Mais Fanny, je vais dire une chose. Tu sais, makambo Ducha alobi, makambo Mimi alobi, c'est pour toi. C'est vrai, Nzambe eza temps na temps. Eza na temps moko ndenge alobi okutana os ya os na yo, mikuwa mikuwa. Mais moi je te comprends. Hein. Oui, moi je comprends Fanny. Oyo ezosala Fanny. On comprend rien nani. Oyo azoyoka bino bozoyoka ngo te. Bon, d'après toi. Ok. Azosentir. Azosentir nini? Azoyoka pasi ya komona que à chaque fois alingi mutu mais mutu alingi ye te mutu akimi ye. Maintenant, on a faire voir à Fanny quelque chose. Bah, c'est vrai. Ah, que... Monsieur Motion, t'es mal placé. T'es mal placé pour okay. nous faire conseil. Wana. Merci. Parce que na yo na ye bwana même cas. Arrêtez. Toyebani. Mich, arrête. Non, non, Ok. toyebani. Ok. Toyebani. Ok. Laisse-moi faire. Merci. Laisse-moi parce que moto aza mieux placé awa. Eza yo. Eza ngai. Ben moi je vais finir, je vais finir alors pour dire quoi? Je Fanny, tu m'excuse, te hein, rends compte? mais Oui. Ça m'arrange pas. Ah, omoni. Donc, Mon conseil? Eza koarranger te donc tika. Ok, je me retire. Retire-toi. Mais reste là. Moi, je vais me déplacer aussi. Non, non, reste là. Non, C'est non, mieux. retire au cas, Non, pardon. c'est mieux Ah que non, tu te Fanny, déplaces. Fanny, Fanny. Pourquoi? Donc c'est mieux que tu te déplaces. Ok. Non, non, c'est pas un Non, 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 Fanny, Fanny. non, non. On se calme. On Fanny. se calme. Ok. comme ça. Moi, je vais quitter ici. Tu peux te déplacer. Je vais Non, le non, faire. Mais je vais dire une chose et puis je pars. Boyebi pourquoi mibali bazokima ye? Peut-être eza comportement na yo. Ndeti asali pa na Non, ngai. non, Pierrot. Tu ne te Pierrot. pas douce. Elle m'a chassé ici alors. Non, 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 non. Non, Non, mais elle m'a reste chassé ici. là. Pierrot, Pierrot, Mimi. Pierrot, Ah, calme-toi. Pierrot. Fanny, Pierrot, Fanny. permets-moi de te dire que tu es Dieu. Donc jusque-là, au, maintenant, au monité que ba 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 Fanny, bio ça la Fanny. salité, oh, j'aime pas ça. Fanny, Nous sommes dans un lieu public. Est-ce que tu sais ça? Alors, ça fait quoi? Alors arrête de faire ça, s'il te plaît. Je m'excuse, Calme-toi. hein, Duce. Je ne vais pas t'énerver contre tout Je le suis monde. désolée. Fanny! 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 Je te dis. Ah, Pierrot, tu n'étais pas obligé de dire ça. Non, je dis juste la Pourquoi tu vérité. l'as abattu? S'il vous plaît, Pierrot, oh, n'a retiré parole, maman. Ah oui. Excuse-moi. Je donne raison à Pierrot. Oui. Bale olingi ndenge nini? Mais biso nyonso tout ofandi awa bato baza mieux placé à comprendre Fanny, c'est nous deux. Ah, sikoyo ya Ce n'est comprendre même pas biso. Pierrot. Ah. Comprendre biso. Mais non, Pierrot azo attaquiner pourquoi? Non, taquiner ye te natalisi ye nde est-ce que comportement ne ezalaka bien devant mibali yango alors tala neti boye lokola na catch troisième au-dessus de la troisième corde abimi je parle et puis je dis je suis je vois mais non elle doit être douce avec un homme. Tu Ne as viens compris? plus tu as me mal dire, agi. ne viens plus me dire. Elle s'est permis ya kofinga Pierrot. Très intelligent. C'est mon ami. Oui. Donc rien n'empêche lobi. Na kolinga Non, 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 non. Nga mpe nalingaka te na sens ya Rassure-toi, bolingo. t'es même pas en rêve. Non. Motema ekomi nde kobanga kutu ezalaka ya kolala ekoyanga ekominde maboko loboko na yo ya nguya ekoma molai na bomoi na ngai sala na yo yawe sala na yo sala na yo yawe sala na yo likolo ezali ya yo papa sala na yo mabele ezali ya yo papa sala na yo sala na yo yawe sala na yo sala na yo yawe sala na yo likolo ezali ya yo papa sala na yo mabele ezali ya yo papa sala na yo. Hallelujah. Bambiaka to kozanga na ngai ezokumisa yo na lie pinzoli na ngai ya miso ekoma kobima na mbote ya mawa nalingi ebongwana mpe ya esengo naseka lokola basusu ebongwana mpe ya esengo nayemba loyembo ya sika yawe Yesu. nini ko bazwa basomba mituka papa basala nini ko bazwa bayeba te na mobemba poto papa basala nini ko bazwa. Opekisa nga nasimba kisi nzambe na bomoi, opekisa nga na kota loge nzambe akistave na likambo nyonso ya lavi na ngai natalela se yo. Opekisa nga nasimba kisi nzambe na bomoi, opekisa nga na kota loge nzambe abikamwa na likambo nyonso ya libota na ngai natalela se yo. Yawe asalaka, Yawe asalaka, Yawe asalaka. Yemba mwa likolo, voix eza faible trop. Otana bimisa mpenza voix nayoka yo nayeba. Yawe asalaka, Yawe asalaka, Yawe asalaka. Est-ce que okoyemba voix nga na oyemba voix oyemba nga nayebi kasi yo Eh, yemba sikoyo nzembo ya sœur Lydie Lengo, guitare no ezobima mpenza makasi te et puis bongisa nao troisième fil na wana nayoka yango ndenge ezobeta bien te. Eza na problème ya engrenage wana fala ndela. Eza kitisa mwa volume te. Sœur Mimi, yemba pena, hein, s'exprimer pena, donc zala yo. D'accord. Donc zala pena na place na yo. Cinquième degré. Ok. Bimisa pena voix, bimisa pena voix. Omoni sikoyo, omoni eloko, omoni sikoyo, pardon mama, omoni eloko nayebisa yo ke miziki ya mokili na moziki ya Nzambe eza noke eloko moko. Na ndenge nini? Okati biso répétition oyebi? Olobi mama? Okati biso répétition. Eh, mama ye elobi na ngongo mama otike boye. Na kati te mais nazopesa remarque. Te okati biso remarque bapesa yango soto sisi oyo opesa remarque. Yo yebi no okati biso obanzi opesa. Mama oyo bozoyembo meme Nzambe ye moko azosepela te puisque mokolo melodie ye moko akufa. Eh, boza eloko mowei na komba Nzambe. Nzambe ye moko apesa ye moko alongolaka. Mokolo melodie nini? Bandela. Zela mama eh. Mama eh papa. Toke, bandela. Eh. Mizika mokili ya Nzambe ezalaka bo bokosaka bato te ke oyo biso mizika ya Nzambe oyo ya bapagano te, eza miziki. Yo kobeteli ye. Eh, bandela epesi nostalgie. Eh, kolanda papa mpe de lo déranger biso. Zela oyoka ke place tokokani biso na biso toya bana Nzambe. Batikela obeta. Beta na yo. Kolanda ye te, beta nzembo nga biso to répéter toza attente. Oh. Isaac, beta ndenge obanda obeta. Beta nayebi soki okende miziki ya Nzambe na ya mokili eza ndenge moko. Et puis ntango baluka droit de terre bokima te. Zonga na début, zonga na début. Sœur Mimo yemba. Zonga na début. Zonga na début. Zonga na début. Nazosala mama na clip. Mama na nga asali maso na bokasi ya bamwasi Yebisa azo déranger biso ko. Papa Videlo ata yo moko Azo déranger biso moyen to répéter eza te. Yo yemba na yo. Mama eza kaka wana papa bandela yango lisusu. Po namoni ya betela siki na siki te bandela yango. Papa, s'il vous plaît. Bosala posa kokoka ngai. Ramena s'il te plaît, pardon vraiment na Bon papa, nayebi ke soki osisi nga na lambelaka bino, nasala posa mitema. Beta, beta. Bandela yango lisusu même nini. Beta. Omoni oyo nasala mawa te parce que mokolo na nga asala bomoi. Attention ya bolingo azimaki na ngai. Papa, boti okosa bato. Kende esili. Ozalaka nde ka boye. Naza na vocal moko mpona bapine. Soki nayembi yango mituka na bino pine ekotoboka te. Papa, botika. Esili kende. Papa aza phénomène. Hein. Olobi? Phénomène sauvé, nga fille de loin. Esili kende kaka. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Et puis nasala constat moko na libala soki mwasi na mobali bawumeli na mariage bakoma kokokana. Eh, et puis ekomi na domaine nyonso na RDC awa. Tala elonga frère na elonga sente. Azobisa elonga clavier. Ba clavier ya mike eh. Oyo elengaka piano. Piano. Oyebi tu connais piano? David le ozwanga mabe na oyebisa yo. Omoni yo ozwanga mabe bato baza awa. Nzambe Nzambe bazo yo mabe. Tala bongisa cinquième fille na wana eza na mwa landela yango bien. Eh! Na Orlando te. Na Orlando te. Nayebi te, nga fo naluka na kaka place to repeta po oyo eza mabaku. Sœur Mimi bozala nde kaka boye. Kaka boye nde ozomona ye wana koma oka mokolo ndako. Mokolo ndako Beta. Baka likaku na jardin. Tiaka ah. Dan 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 côté wana. Partie wana, deuxième Eh, partie. Deuxième partie. 1 2 3 go. Motema nange ezolue, motema nange ezolue. Nzela nzela nzela. Place wana fo mata. Motema nange ezolue, motema nange ezolue. D'accord. Place wana parce que totutana. Ok. Motema nange ezolue, motema nange ezolue. Nazokoka te kokanga, nazokoka te kozela. Oyo nde ozali Nzambe. Papa, omoni clip oyo? Omoni clip oyo? Nga maître chorégraphie. Ba ba terminaison na yo comme ça bongo pena na suka. Président, ezokoma se. Na clip oyo nga maître chorégraphie. Papa ozo déranger biso ko papa. Tosala mpona nkolo. Motema. Motema nange ezolue, motema nange ezolue. Ça va? Tu sais, hier quand je t'appelais, nazalaki pas Gucci. Oh, c'est vrai? Oui. Tu m'as pas dit? Gucci abengaki nga bandeka koconseille nga obi que azwi vraiment temps na ye ayebisi nga que eza vie Seigneur akosala nga grâce, je vais trouver quelqu'un d'autre. Mais B, je voulais te parler. À propos? C'est un peu bizarre. J'ai un peu des sensations. Je sais pas comment t'expliquer. C'est ça hier quand je parlais avec Duce. Et pendant que Duce abandaki ko, ko réconforter nga et... Mais j'ai pas compris na sentais que c'est comme si na nazwaki ba sentiment moko pour Duce, c'est pas bon. Na Attends. Non, je n'ai pas confirmé. Sauf que tu es ma meilleure amie. S'il y a quelque chose, je dois t'expliquer. Tu as fait quoi? Bon, je l'affirme pas. Sauf que. Ah, maman, sens-toi à l'aise. Dis-moi, c'est quoi? Sens-toi à l'aise. Je suis ta sœur. Je suis en train de t'expliquer. Oui. Tant Dieu tu es abandi ko réconforter nga mon esprit et puis ko expliquer nga sincèrement nazwaki ba sentiment vers Dieu. Na sentaki que c'est comme si je suis amoureuse de lui, mais Voilà. bon, je peux pas faire ça. Donc Mimi c'est ma sœur, je peux pas trahir ma sœur. Donc attends. Omoni, il y a certaines choses, hein, Nzambe ayeba ndenge asala yango. Écoute ma sœur, Mimi est ta sœur, je n'en disconviens pas. Soki otali mpena Mimi na Duchi, esimbaka te na nde ya mabe te. Eloni esimbaka. Po Mimi aza munene. Non, non, non. Couple na bango esimbaka, eza bien. Attends. Mi Duchi t'appartient. Pardon? Yoka, eza na ndenge mabe te. Elbi, arrête. Ah, ne me dis Non, pas non, non, je te arrête. permets pas même ne me d'avancer. dis pas arrête. Yo talaka ba beaux yeux ya Duchi vers yo. Moi j'ai toujours remarqué soki tovandi Duchi atalaka ata ba 8 à 7 fois. Non, non. Ti abengaki yo, yokanisi ti abengaki yo apesa yo conseil ezalaki pamba. Non. Naza Ah, arrête de défendre quelque chose que toi tu ne comprends pas. Moi je l'ai déjà compris depuis longtemps. Non, sauf que yo D'où nde oza je na barrière t'aime. pensée. Non. Je n'ai pas, ma chérie. Saisis cette occasion. Tu sais ce que tu as senti en toi. Abi, arrête. Comment je peux arrêter? Je te dis ce qui est vrai. Omoni oyo ozoyoka kati no eza oyo olobela. Dutshe ayokaka. Omoni moto olobela aza ndeko na nga. E nga nasali na kindeko na bino. Mobali balengelaki mama na nga. Mimi ana alengela no Dutshe te. Elbi to changer lisolo. On to changer lisolo nini? Tu as parlé de bonnes histoires. Association oyo nayokaki. Donc eza te ke epesanga occasion te ya osala ndeko na nga mabe. Donc to arrêter. Oh, sikoyo attends. Moi kasi Mimi ndenge aza na yo mona penaki Mimi alinga Dutshe bien. Nga mona ndenge akosaka ye. Et puis atrompane Dutshe. C'est l'occasion. Toko changer histoire. Siko soko omomona ngo ndenge na contre kindeko na Non, bino. non, Ça va totiki kasi. Mais ce que je te dis ma chérie, réfléchis. Et hein. dis-moi, comment ça a été hier? Mais c'est pas, je te comprends pas. Qu'est-ce qui se passe dans ta tête? Comment okozwa idée ya koyebisa ngai 22 000 $? Nabimisa na compte mpo tokende yango vacances na tanta. C'est-à-dire quoi? Avec 22 000 $, on peut s'acheter une parcelle à Kinshasa. Hein? Dis, arrête. Explique-moi un peu. Maman, vacances. Chez toi là, en Afrique. Ta mère là où il reste. Est-ce qu'elle a une parcelle? On peut pas l'acheter une parcelle avec cet argent-là? Toi, tu veux que nous gaspillons ça comme ça? Et parce que il faut te dire, les Américains, nous connaissons bon, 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 star congolais. Tu vas voir les stars américains. Et qu'est-ce que ça va te donner à la fin? C'est ça pourquoi tu te poumonais toute la nuit à me parler. Tu n'as pas d'autre chose à me parler? Tu n'as pas de projet à faire? C'est ça tes projets? Tu sais quoi ça? Tu t'emportes trop, hein, Fanny? C'est quoi ça, Nifoua? Pourquoi? Est-ce que tu m'écoutes un peu? Tu m'écoutes? Oh là là. Omobebisa nga mboka nanga na ntongo boye fana bino. Yo nde moto olingi obebisa moral na nga. Parce que eloko nga nalobi eza crime, na crucifier Jésus, na crucifier nani? Voilà. Pour 22 000 $ seulement. Après banini nyonso oyo toluki mbongo, ata yo moko. Hein? Tu as compris au moins. Après banini nyonso toluki mbongo, to gaspiller yango. Toluki mbongo, chérie, mais mbongo eza ebele déjà. Hein? Brefina mwasi ne kuna baoli yango mpo bayebi bazwa ti. Tosala mbongo mpo na biso to mpo na bato mosusu. Yo osala mbongo na yo mpo okanisaka bato mosusu. Biso moko tokojouir na mbongo na biso te. Lokwa. Hein? Moi, je ne suis Omar, pas toza déjà na combien? Toza na combien déjà? Toza na mwa ebele déjà. Oh là là. Okosala mwasi no plaisir te vraiment. Maman. Hein? Yo kosanga plaisir te tokende pour 2 semaines seulement. Tu comprends mais combien tu souffres en Europe, en États-Unis pour nous mbongo wana? Bango basouffra te. Mbongo nini bazwaka na facilité? Mbongo nyonso bazwaka na ndenge ya pasi, Omar. Même bato bakendaka kota bamarabu, bato bakanisaka bazwaka na facilité, basala bacondition bapesa bango ezalaka pasi mpo na bango. Je pense qu'on va plus discuter. Oui, ok. Je te dis, je le ferai pas. Ok? Franchement, soki ngai nazo supporter ba bêtises ya maman oyo na papa oyo, c'est à cause de toi. À chaque fois nalinga na foutre bango dehors, t'es toujours là la première ya défendre bango. Mais au lieu de t'occuper d'eux, ozo s'occuper na bango te. Nga sikoyo na osala nini, papa? Bamama na baza bamama mikolo. Je t'ai toujours dit de ne pas te fâcher comme ça. Baza mikolo quand même, il faut comprendre bango. Bilo mosusu eza faute de l'âge, basi bakoli, bilo mosusu. Mais so esi bakoli, bafanda na bandako na bango, naluka badomestique ya bajeune. Ya bajeune baza motu mpasi, bamiyibi banini. Bamama oyo ofandi na bango déjà depuis longtemps. Oyebi ba Ah, lokola navandi na bango depuis longtemps, lokola baa mikolo yango bazo se payer le luxe ya kosakana nde na ngai, hein? Yango wana ce qui est primordial oyo faut sala ozo sala te, kipe ba mama wana ozo kipe bango te, lettre ti lelo reponse nazo zela nazo zua te, ou soit tu veux le mariage ou pas? C'est comme si osangisi makambo kanda ya ba mama wana ekomi sur nga, qu'est-ce que j'ai à voir na makambo na bango? Qu'est-ce que Makambo ya lettre mais tu cries sur moi na makambo oyo nga nasali te, nasali mabe moko te, je vais parler avec maman Moseka et papa Maswaka. Ah! En ce qui concerne maman, Bonjour, nabengi bino maman. nanu te. Eh, mama. Eh, ye. Babengi yo te. Biso ye yo, mama. Bonjour. Bonjour. Comment vous allez? Maman Moseka, papa Maswaka. Patron, bonjour. Napesi Duce raison. À peine oloba makambo na bino bo manifester vraiment ba comportement outi olobela nga. Eh, biso tovandaka na papa bien mama kaka ndenge ayebisi yo tozovanda na ye bien. Te bovanda na ye mama Moseka tika naloba pardon. Na respectaka bino makasi parce que so naotala bino naomona bino lokola ba grands parents na ngai. Yango na respectaka bino. Amen. Et puis faut boyeba ke bino soki ti lelo boza na kati ya ndako eza mpo na nga. Parce que si ça ne dépendait que de Duce, mais aussi bobima déjà awa, bo se comporter lokola mikolo s'il vous plaît. Hein? J'ai pas le droit de crier sur vous na ndenge ya respect na éducation na kolela. Il faut quand même na respecter bino, mais bino mo bolingi komitia na place na bino ta. Yango likambo nayebisaki moseka ti. Mama, yo olakisa biso place yango te, tokomitia biso moko. Place na bino, eh, oyo eza ndako na bino te. Place na bino, mama Moseka place no eza na cuisine. Yo masuaku place no ezalaka na porte mais na comprena te toujours na kati ya ndako. Toujours na kati ya ndako naloba na ye. Aza na posa a réfléchir. Kota bima alobi nde ah masuaku likambo nini yango yo osalaka kuna na kati na porte likambo nini okotaka na kati na ndako kati na ndako ezali ngambo nasalaka awa papa alobaka no mikolo nyonso kokotaka na kati na ndako ah nga na bini ngabi no masuaku reste là-bas à la porte abi na ngai yo moseko. Mama Moseka. Bokende. Aloba mbangu mbangu lokola Charlot, makambo mosusu azo koloba eyokana bien te. Moto na moto na place na ye, yo okende libanda, nga nakoti na cuisine. Nalia na na. Donc bino bokoma bino bakolo ndako ko? Kende kuna na cuisine yo. Ii masuku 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 eloko nini ozali masuku eloko nini ozali ozokole nani ozokole nani ozokole nani ya mama na yo moko ozo nani yango mokolo nani mokolo Mama Moseka! Hein? Masuaku! Eloko nini yango yo? Je eloko te museka. Chérie, excuse-moi. Natiaka yango soin pamba. Mais en tout cas franchement tokoyokana te ti na niveau wana. Tango olobi ke toyokana te, toyokana te. Mais je dépense. Toyokana te. Toi tu sais comment chérie. Oh my God, je ne sais pas vraiment. Irène, ozo ba ba passe tout ngana salaka, tout le temps je me réveille trop tôt de matin, nazo bima ndenge nobeta caillou, na kena luki mbongo. Mbongo wana tokoki kosala yango makambo ebele mais tout le temps na dépenser 10 000 dollars, 15 000 dollars. Non, excuse-moi, nasala yango mpoza mwasi na nga. Parce que mobali oyo alingaka mwasi na ye en temps dépense te. Mais c'est pas dire que eloko mosala ba dépense moko exagéré inutilement, mais c'est pas normal. Irène, non. Fifi, omoni nde eza na eh? Soki yo ozaka d'accord te ke tokende vacances oyo na Atlanta, donc ekosimba, nayebisi yo ekosimba te. Chérie, nani okende Atlanta te? Nayebisi yo. Lokola Koffi Olomide asomi ndako kuna, lokola Jenny Mokango camarade na yo aza kuna, donc Nadia Nkuna aza kuna, autaki Belgique, donc yo il faut okende. Si, il faut nakende. Chérie, il faut nakende. Naza d'accord na ngo te. Okoma ba dépenses. Moi je te dis. Okoma tangela ba dépenses Je te dis la vérité. Natuni yo. Yo yo okoma tangela ba dépenses. Omoni bato otangela ba 10 000 ba 15 000. Hein? Non chérie, Non, mais non. jusque là ozo comprendre vie ou Na pas? comprendre nini? Bref, vacances yango eza pour combien de temps? Hein? 3 jours, 3 jours eza ebele epa na yo. Et puis 22 000 dollars, si 20 000, si c'est 22 000 dollars, eza eloko nini epa na yo Brifi? Dis-moi, dis-moi chérie, eza eloko nini epa na yo? Yo okolemba na 22 000 dollars, blouson oyo olati bebe, c'est combien? Dis-moi, yebisa nga ti, blouson oyo olati eza combien? Ndenge nga nalati boye, tu as dépensé combien osombela nga bilamba oyo nalati? Beaucoup d'argent chérie, mais quand même. Sikoyo olingi olemba na 22 000 dollars mpo ya nini? Chérie, oyebi te ba star ya minene bakozala na Brifi. Yo na Etats-Unis oyo bato nyonso bayebi yo, Congolais nyonso, bato nyonso bayebi yo ke oza garçon ya milieu. Oyebi ke esopa biso? Ah bon? Si, et po bato ba star ya minene, ba star américain bakozala wana. Hein? Ba camarades na nga baza kuna, yo moko olobi ba camarades na nga baza kuna. Sikoyo ba camarades na nga baza kuna, bayebi ke Irène na mobali na ye baza couple moko ya milieu. Allez. Vacances moko ya 3 jours apamba na Atlanta bakoki oya yango te, bakoki kosala dépense ya 22 000 euros, 22 000 dollars. Mais non. Irène, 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 my wife. Non, ça va mpona. Bébé, Chérie, nani mpo ndima ngo banda kala na ozalaki wapi mpo ndima ngo depuis kala na vraiment ondimi ko olobisa nga nalobi trop. Excuse-moi. Eza kaka ke moni nazotambola na bami mosusu ida des fois bazolinga bakotisa nga mo esprit mo mais nao sentir que esprit yango eza normalement yango te. Bato ka ba o non kotanga bakombo te parce que ida des fois yo osilika ongo bengana bango na ndako mona moto mosusu alinga intoxique nga akosalaka mwasi badepense boye te est ce que mobali pene oyo alingaka mwasi nakoka ele mwasi te likambo moko okende vacance wapi okende wapi Atlanta mais nga na propose après Atlanta faut ozala na Miami. Moi je croyais que nako mériter caresse. Chérie, nasombelo voiture ya sika. Naa na posa naponela yo te. Posa na nga ezali yo moko kota na internet. Tala fille oyo azogangela makambo ya diamant nazomona lukapa awa Janine Bilonda nayebi ye te namoni aza pembe oui mais pembe na ye c'est bien aza kitoko mais voiture oyo otambola nango kuna ah aleki biso na nini? Vraiment. Faut yo tambola nango. Merci beaucoup. Na lela fort. So eza na mibali bakobenga baza bazoba basi na bolingo bakraka basi ya liboso ngana.